Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Bonjour chers internautes, merci encore une fois de me laisser entrer dans vos écrans, hein, dans vos maisons. Merci beaucoup de la confiance que vous accordez à chaque fois pour suivre Congo France. Hein. Taka sita munene le quoi Congo France, il y a boss ya munene ya Josué Didi Pumba, hein, boss ya munene na manager ya Gaia Junior Bookson Bukasa. Alors ne bo mona kaka na ba artiste na sima mukongo na ngai, hein, ba artiste ya Congo ya mboka na biso. Alors lelo pena na préféré mingi mingi na ba président na bango mpo alobela biso théâtre oyo aya tolobela mingi théâtre yango. Na obenga président Mastor ya groupe Soleil akota na plateau, comme ça bodécouvrir ye ndeka ezalaka kaka. Bonjour. Bonjour. Boni? Ouais, ça va très bien. Toaka ndemo nga na we bon. Ah, ozangi ye. Alors président Mastor, outi pas président Caleb, mokili mobimba yebi osala combien de temps mpo obima osala babebe na yo ndeti boye? Merci. Déjà, Mastor na groupe Sinark, nasali pas mal de temps. Na umelaki vraiment. Ndezalaka bayebaka susu âge ya soda te, déjà so asimbi mandoki. Nga na déjà président groupe Soleil, donc ezala vraiment important mingi te bayeba année nasalaki na groupe Soleil, sauf que j'avais na groupe Sinark, sauf que j'avais pris quelque chose, c'est pour cela que j'évolue bien avec mes acteurs. Sinon ça va, c'est ça l'essentiel. Et ça fait combien de temps que tu vis? Ah ouais. En fait, groupe Nanga esali déjà 3 ans et demi, donc tokende quatrième année déjà, bana bakoli, bayaya déjà. Sikoyo nga na comprendre yo te, oleka na TV, oboya barole ya bapede, okoti kosala yango jamais jamais, mais tocomprendre te na pièce oyo, hein? Tomoni mbala moko okomisa mama pede, hein? Ye nde poani? Merci beaucoup. Déjà, na félicité yo, oza moko ya bajournaliste oyo batuni nga question bien na vie na yo mpe su na bakisi yo. Mastor, c'est la tête. Moi, vraiment, ma tête fonctionne. Nasalaka makambo na sentiment te, puis nano naloba makambo na sentiment te, sauf que eza na likambo moko ya koarrange mokie. Nalobaka nalingaka baje ya bapede te na kati ya groupe na nga. Jusque là, je ne pense pas que na changé liloba. Nalingaka baje ya bapede te, baje ya bapede te. Bapede basi balinga yo. Non, wana eza question mosusu. Nabi na kati ya groupe na nga nalingaka baje ya bapede te. En fait, bapede balingaka, nayebi te, le pd aborde tout le monde. Neti info jo le roi, ngai na nzela pd pa koyebisanga ke tonton nasepeli. No, quant à moi, so na osepela kobima na pd ou pas, déjà eza mwa nzela na nga te mingi déjà, donc eza mwa makambo na nga te ya kobima na bapd, basimbaka na bango ebele bon. Encore yo, tocontinue lisusu, hein? Nde ezala kaka. Alors ce que baoloba, boolanda mingi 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 ligne ya la Duchesse, est-ce vrai? Déjà la Duchesse aza faux acteur te. La Duchesse ajouera bien. Masala ngai tozalaka nde na Sinark, alaka chef à répétition, nde alingaka, nalobi nde alingaka. Alinga mingi, me obenge chef ya répétition. Alingaka mingi ye ma namoni eloko esalaka mwa bien, chef à répétition. Masala ngai topasa mpe babon moment biso mbale, bato balalanga na ye, tozotambola, bato bazala te, tozolia ensemble. Namona ya joa pede liboso, eza rôle, eh, eza rôle déjà na art oyo tosalaka. Kozala stéréotype eza mabe, stéréotype eza moto akangama na rôle moko. Donc déjà moi, je suis à féliciter parce que naza na capacité ya kovarier barôle. Déjà na joa Mastor pas mal de temps déjà, bato basepela na kimastor na nga. Lelo mpe naojouer pd, lobi mpe naojouer so soki koko, parce que natikali mpe kaka na kipd te. Bomona nga su koko mpe le roi bavi de loin. Na préféré kobomi tunela nga déjà bien avant Mastor ojouer su le roi bavi de loin, mpo na ojouer barôle nyonso. Ça, c'est mon travail. Nazalaka déjà stéréotype te, eza bato bakangama na rôle moko, donc c'est ça. Donc obeta biso mwa elo moko ya kipede tosentir, eh? Bana poto basentir yango ka nde ezala. Merci beaucoup yaya. Na ndenge mabe te, omoni wani ya lokwa mosala nde ya boye, bokuti nga na bureau yaya, bozanga omona badossier te. Ndenge nayebisa bino ka lika moko, jour moko ka nde ezalaka ndeko mwasi yaya, na fanta na bar mo chez madame Agnès na bloc, oyebi ka avi na biso ti mwa mini jeep yaya, na fanta na taka boye, de jeep mo ekota, bato bate baparka de jeep, baye bakoti na kati, bazali trois personnes yaya. Nde nalata jeep ya mokusi yaya, na babi oshida te yaya, nafungola makolo yango bien bien yaya, na oyeba ta teke nazali na jeep ya mokusi, bapapa na mpe banda. Kotala nga na ere natimbeli kaka, baotala nga, nazwi su likolo ya nabwaki susu neti nalongwa ya likolo na nga ti ya yobi ke bapapa natala tala nataka boye. Moko abukani ata apusani, asenganga nimero o tanti Nada, pesanga nimero ya. Napesa papa na nimero yanga ke basignale nga alitoi. Papa ngo azali chauffeur ebembeni, akufa nyama. Batambongo bapie Azali le chauffeur. Azali chauffeur ya bapatron eku basenga nimero te. Boni kokanga via moninga makasi boye, otianga na insécurité totale. Tolobaka likambo ya insécurité. Donc insécurité, nga na olinga na nga bato mpe balinga nga mpo na aka na bino. Donc c'est un peu ça. Donc, bravo, franchement. Nayebi te, eh? Nana mona na rôle ya boye te kamusinga. Nga moda na mimona nayebaki na osala yango bien ya rôle. Mais simbi, eh? Eh, donc elongi na baboto. Non, mastor, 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 nga sa réforme am na osala esimba déjà. Groupe nasala temps mokie, nasali groupe, bato bapesaki yango chance te. Nga nayebaki ke esimba. Nga naka na ngai mwana Nzambe, likambo na motu te. Mama na nga na vie déjà mpo tambola bien, naa na moto ayinanga te. So moto ayinanga seke nasala eloko te na ndenge afo kaka. Donc naka na problème na motu te, makambo na nga nyonso. Nde baloba Mastor très orgueilleux, c'est vrai? Ah, je sais pas. Neti nga na yo vraiment, mama na ngai, eloko nini ya kosalela orgueil? Omoni nga na yango, omoni ka ndeko. Tu es trop sûr de toi. Boye. Obi. Peut-être parce que tu es trop sûr de toi. Ah, je sais pas, peut-être parce que na mboka biso so moto trop sûr na ye, omona bakomi ozwa ye orgueil. Yanga na ndenge orgueil te, na kuna posa mibali na besoin mobali moko yaya balanga mpo ndeko na bino ovivre na célibat makasi yaya. Omona teke wana eza bamaika, namonaka ntango namonaka la Duchesse. À chaque fois na bando rappeler la Duchesse aza acteur ya bien. Eza neti Déplique, nayokaka Déplique, batuna ye oyemba le roi Fally, abai Fally ya musicien kitoko, ayembaka bien. Donc mabe soki olandi musicien moko boye nini te. Déjà encore la Duchesse a joué rôle. Je sais pas si tout le monde peut-être akojouer PD asepelisa bato. Moi vraiment, je fais naosala bato plaisir ya na ndenge afo te. Beta biso mwa bilo mwa ya Vie de loin mpo obikami tojouer rôle ya bapapa ya bakoko. Beta biso mwa bor mwa boye ya Vie de loin tosentir. Merci beaucoup. Heureusement na obaikaka mingi te te. Kasi kami te, ngai nakanga kasiko kasepelisa bango ti. Ngai alingaka nanga basurprise te, ngai alingaka mbamo abeta bilo ya Vie de loin. Petit na nga, sepelisa bato siko bayoka bilo ya Vie de loin. Merci. Na lingaki na beta lisolo moko Nada oyo ekomeli nga. Tous les temps nalobaka vie eza lokola vino. Yesu ye moko mwana Nzambe na ngomba Gologota ere asalaka mokili, bato bayaka komeka ye. Nyoka abimisi lolemo ameka Nzambe, abosani kaza serpent, abwaka venin. Nabwaka lo venin papapa, mwana Nzambe amitali, alobi: "Eh, mais boni boni eloko ngai nakeli ameka nga?" Ndenge moko nayebisaka bato, mikiti eza lokola fufu, ekatela etombola yo. Bible yo koloba lisusu, mitika lokola taille basse, Nzambe aleve lokola lifula. Bato ya Témoin de Jehova, tele niveau ya élévation sikoyo. Ya nangi naloba boye, omoni oyo aza papa na nga, aza papa na nga na nga akute basakana ni. Omoni mokuse ne oyo eza mokuse ya famille, alandi koo na En biso. Plus po yeba mobala mokuse aleki taba na elengi. Itiki oloba papa yo bilo mosu oloba oyo opesa nanga mwana sentiment. Mais eza ekolo tete kulutu yo nani kunga mpela azalaka mokuse. Soki tozwi oyo alandi nga manconga ye vindiki konga azalaka mokuse mpe. En plus tete kulutu na yo akufa na nini? Na nini? Tete kulutu na ye leki na nga akufa, atekaka mabende. Oh. Aye na kingabwa, amemi libende moke na motu. Ele ye mundele atala, alobi: "Nono, biso tosombaka mabende boye te, fo ezala ebele." Alobi: "Te, bomeka." Mundele azwi libende, bakende komeka boye, 2 gramme. Mundele apike crise, akangami, bakangi ye, amemi ake prison, kokufa kufa. Donc tele niveau moto amemi libende moke mele eza 2 gramme. C'est profond, hein, koko. Ososoli. Abeti nga so ebemeni okufa. Yo koma omona nga mwasi no, eh. Yango na moi na ozwa mibali te mpo papa ozwa nga mwasi na butu ebemeni okufa nyama na ngai na baboye, eh. Sikoyo président Mastor, bamai nini yango bombeli biso su tosentir yango ayo? Déjà surprise eza kaka ke non, artiste na biso oyo bato balingaka mingi, Celeo Scram, artiste et musicien, avaloriser mpe kaka groupe Soleil. Celeo vraiment azojouer. Ajouer, donc kojouer ya Celeo na kati ya groupe Soleil, naomona ngo lokwa Papa Wemba na La vie est belle. Déjà, je dirais merci beaucoup na groupe ya Celeo mobimba, parce que aza artiste moko très play, très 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 play. Esalinga bien surprise eza kaka ketaka Celeo ajouer théâtre. Vraiment, napesi bambote Ezalaki ebele. Mpasi te mpona convaincre ye? To bosoka déjà bien na ndenge kaka play kandeza? Mère, déjà na ndenge afo te, nga mastor nayebi osolola na bato. Déjà, c'est là ça touche légèrement na likambo olobaki ya mastor azalaka orgueilleux. Soki nga nazalaki orgueilleux, mais Celeo peut-être alingaki kojouer na nga te. Ya liboso, mastor azalaka, moni naza mutu moko naza tellement conscient. Omoni, mutu aza conscient asalaka n'importe quoi te. Hein? Bato nayebi ke bato ebele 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 balingaka mastor asala ba n'importe quoi po esala soki ndenge nini. Nga asalaka ba n'importe quoi te, nasalaka makambo eza important. Donc mare, soki nabengi yo na minuit, omoni nabengi yo na minuit, bima tomona, nayeba eloko moko eza très important. Mais ya des gens, peut-être obengo nani, bima boye tomonana, bomonani boye, nayeke ah ngwana bomenga mabe do liso mo eza ata important te. Nga alingaka da mambo ya bongo te. Déjà, bato basalaka ba n'importe quoi bazwa yanga orgueil, parce que na se plongeaka te na makambo na bango. Donc c'est un peu ça. Nga vraiment nayeba komikitisa mpo Nzambe atombola nga. Nabetaka na nga tolo te, nabetaka mokongo. Siko toyokai que le 27 dimanche, c'est la journée internationale ya bino. Siko yo bobongisi nini par rapport à ça? Merci beaucoup, mama. Omoni elomo boye, nga nakoka na nga soni te koloba makambo mosusu. Nga ya motuya eza kaka keno nasala groupe Soleil, nasala groupe Soleil. Groupe Soleil ezo évolue bien. So moto azwi CD ya groupe mosusu, azwi CD ya groupe Soleil, akofélicité mpe groupe Soleil, so afélicité ye groupe mosusu. Donc ngai ya important eza kaka ke groupe Soleil eza ezovivre. Bavie na biso, bapapa na biso, mutu moko te oyo asala oyo fédération makambo ya théâtre, oyo groupe ya bato ya théâtre babenganga master na boya koya, sauf ke mpo na respect ya nga na groupe na nga, nakendaka kobeta porte oyo so bafungoli, papa nani bokotisa mpe nkombo na nga na kati ya makambo, non. Donc, en gros, bazopona bagroupe, c'est ça? Je sais pas. Jusque là nayebi ke journée mondiale ya théâtre déjà ezokoka le 25 heures. Donc mastor, biso toyaka na ba quelque chose, mamba osala eza ebele. Toza na bale, toza na théâtre, toza na ba one man show. Donc makambo nyonso eza du fait ke babenga groupe Soleil boya bosala quelque chose. Vraiment, wana ya boulot na biso erataka te. Okosenganga lar na nga nango te na expliquer yo, mais so yebisinga mastor osekisanga, ezanga te. Soki mozanga, seki groupe ekufa déjà. Donc c'est un peu ça. Biso toza, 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 toza. Je respecte tous les vieux. Donc bavie na biso, baprésident Calais, baprésident Lombe, baprésident Devos, baprésident, bapapa Masumu, bapapa nyonso nyonso nyonso, biso mpe bana na bino. Donc soki boza na bafédération bani, numéro na nga encore une fois ezalaka +243 89 63 211 91. Baproducteur ya banzonzing encore, ndeko na nga la Duchesse aza sur place te. C'est un bomoni bino moko ke non, na ndimi vraiment, c'est un frère à travaillera bien. Encore aza sur place te. Barole nyonso bomonaki ekipede, boza na besoin moi g moko ya likolo nde masa bandere opesa, appelez moi, c'est ça mon numéro. Donc bobenga nga, naocréer nanu mwa mingimingi non na sisi te, puis so na sisi mambo nde na okende na ja bakoko. Et puis sans oublier ja mastor, déjà erataka te. Kitoko makasi. Tobenga obi oza mpe na artiste epa na oyo ajwa pede mosusu wana, artiste moko to ajwa pede. Artiste mosusu ajwaka pede, Christian. En fait, je me suis inspiré kutu na ye. Na ye, kasi aleka bana bamona ye ka nde ezalaka. O petit na nga, petit na nga, petit na biso azalaka na ngambo, aza na kaluka. Donc biso tozalaka eza société, eza entreprise. Toza na bana Gombe, bana Macampagne, bana ya Kaluka, bana ya Kankokolo. Groupe Soleil esangisi tout. Esangisi nyonso daa na ndenge ya vrai président na bango mastor. Déjà non complexe, déjà bacomplexaka nga te. Yango nga mpe nalingaka baacteur bazala bacomplexe te. Groupe nyonso bamonaka, bayebiki eza groupe. Siko babeta mo eloko moko boye, muna omoni yango nde babeta yango na papa, eh? Papa kota. Nayebi te ozozwa vie lokola bitabe. Pourquoi ozobosana tatele yo naza soda Shakira? Mpona bonzo yoko nakoti na ntango nabimisi uzi, nakaboli yo mitraille, obongwani, ozongi mobali, rien à dire. Ite bapapa. Shakira, nayebi toyebi ke pa bino ata respect moke eza te. Nga papa ya biso arespecta nga mpo napesaka bango mbongo olia. Ya moni papa biso. Nga nakokota na mobali asimbi nga mpe boye, vraiment fini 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 na esa elo te. Papa biso arespecta nga. Nada oyoka soni. Boza mibali kitoko. Papa, obosani oza mutu. Toa basi kitoko, eza mpe na mikolo mosusu na classe ozwa zero, oza mutu. Okoki mpe obosana. Azala bon papa, biso na badiarrhée de la bouche, mais nga na osungo na titre ita bapapa. Papa, na diarrhée de la bouche makasi ya nga mpe na sentir. Zela. So sunge na ketanga na opesi sikoyo. Hapana, eh, hapana, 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 inampatia sana, inamkitisha mtokotiko wa shema itate watoto, inampatika kuye akuye, hapana, inampatika, inamkomaka nani? Papa, nayebi te vraiment, oconfondre, oloba swahili te, obaka ayili ya pamba, ozangisi swa wana papa, oloba swahili te. Wala swahili te. Oloba swahili te. Tala nada soki alingi kipede, eh. Papa, liboko no Yoka. liboso ya tolo na nga papa, oya kosimba, omanipule papa malembe. Nazapi malembe wana papa, komanipule na ndenge mabe. Nokufa nyama so papa, bino afini nga libele, kasi na oyoka sentiment, omona makambo na osala. Osali na ndeni ita banada. Nokufa nyama ta Shakira e pipi la moke ya oso anosu te. Ya na swaka. Oyebi ndunguzi tende tochange ti. Nada. Oni bilelela boye tia biso na insécurité, olela maka. C'est-à-dire, moninga azopesa yo opesaka te mpo na nini? Asimbi tatara, eyoki courant. Papa, elo olobi esi nayokango epa mondele mao boye, tozwaka oyebi ke tozwa mondele yaya, ngai na Shakira nasimba mondele, mondele asepeli, yaya Shakira asimba mondele, obi o pede ya balibanais eza ya mindele te papa. Simbaka. Confondre na do confondre banda loti lo bosali confondi, nga na asola climatiseur aswa molungi. Eloko olobi nasali confondi wana ezala te na français bembe, okufa olingi okosanga mokolo boye. Nada esili, esili. Mpe en plus yeba ngo banda lelo akomi aza mama no, oyebi biso akomi mama na yo, kobenga ye nada te, benga ye mama. Nani Shakira nani tia mai na pompe na oso wana papa abino. Yo mpe mutu fo natia mbuma valise ya basili emonana boye, ei papa. Eza kutima famille. Tunu elengi te papa. Nalanda conga. Eh, longwa Conga. kuna, eh. Krisi, est-ce que oyebaka ke Krisi azalaka mwana nga te? Naluku te ye na Burumaya, na Burumaya kote ya Bakongo, aza mwana nga te. Papa, yango Krisi aobimisa elongi ya sonzo, koyeba ya sonzo ape moto ya théâtre ka eh, obimisa elongi ya sonzo boye. Oza na raison, kanga. Okoza ta mosusu otanga bien te, ta banado bosani. Ta mosusu botetuki na zodo yango bobosana Shakira. Ntango Shakira azalaka ya o maladi, maladi esisinga nzoto papa, yango omonanga boye. Aza moto ya menisite pema ye, oza moto ya sikle, soki ozokontinue momake nada na kobambwisa eza sukali, nakende prison. Ita bapapa, papa omoni nada nda bongo nada nde na tibele ezala na ta efanda ma papa, so aotambola asalela yango te, nga Shakira kaka na kimaneke nanga so na otambola na Papa, maneke. Nayebi te, tokende epai tozonga epai bike Shakira da bato baconseille nga natambola ane te, yayaki liba eleki mwa mbimba so atemi boye liboso na nsima eyebana te. Yo oyebi ke ata balibane mpe bakoma obaye yo, nazwela o libane no wana koko likolo ya liba eleki makasi, yaya libane nasimbaka apamba boye, libane asepela. Ya pede mbimba bato bapiake ba 1000. Oza mwana mabe, eh? Eh, nada. Nanga libaya nadonaki tibele ya namona na ngelo ya malonga te, so otambola ndeti robo mobe me ngai na mokie na ngai nada, so natamboli moto nyonso atiaka o pipila moke te yaya. Papa na mama, nangi nasisa, nangi naloba likambo moko mo nde eza boye, mpo nafinga bato na s'inspira ya mosika, fo bato bafacilita nga na ofinga, otie mwa chewing-gum na monoko, mwa parfum bien, yaya so alipeka na monoko solo, na s'inspira na fingo ngo boma mwa moninga. Non, merci beaucoup. Nayebi que merci beaucoup, merci. Donc nayebi déjà que bana poto baza kosepela makasi oyo président Mastor ya groupe Soleil, hein? Bino osanti kaka ba art bana, nayebi ke bana président Caleb bango nyonso ntango babimaka bafulamaka makasi nde ezala rara. Siko sous inspiration non pene ezala naye. En fait, nga na s'inspiraka surtout na adversaire. Hein? Quand je joue avec une personne, déjà oyo ye azoloba na osala le contraire nango, ezopesanga eloko ya koloba ne yango. Des fois nayebisaka même baartiste, vrai moyen ya conversation ezalaka écoute. Nakoloba te so nayoki yo te. Déjà soki nayoki likambo olobi na mayele na nga, deja na osala le contraire nango, ezopesanga likambo ya koloba no. C'est pour cela nada n'a jamais été limité. Déjà so moto alobi, fo naloba, donc esilaka te. Mpo na bongo je m'inspire à tout moment. Nasanti nde okangisi kaka, eh? PD mosusu wana monoko. Merci beaucoup. Alors, on est vraiment arrivé à la fin. Nayebi ke bana poto basepe makasi. Président Mastor, yo mwa lilobaka nde ezalaka ya suka na mwa numéro ya téléphone. Ça va, nazongama, nazongama. Ozonga mobali. Nazongama nani oyo nayebi ke. Esali bato tu balingaka nga bien. Na ye na ndenge afo te, baproducteur, encore une fois naolukaka soutien, naoluka soutien. Bomoni, tosalaki groupe na ndenge ya Kinshasa awa, na ndenge ya Congo, mais sikoyo na niveau baforce, bavitesse, mambo ezokendele, tokómi na babesoin ya motu moko, pardon, ya producteur moko atielaka biso bapièce na bapoto wana, to batiela biso yango na bainternet, bayoutube. Eza mpe na motu mosusu akoloba no aza na site na ye ya soli na soleil, nakomi otia. Esepelisa, efulaka baartiste, oyebisi ntango te? Non, nayebi te, mare. Si eza contrat, bosololi, bokotisi babiloko na bino, bosololi ndeka, eza oyebi esepelisa te? Ah, esepelisa. Et vraiment, c'est très important. Pena eza mingi mingi mingi, amuna mingi mingi mpona baartiste, mpona bino. Bosoli, bosali mwa di biloko na bino, bokotisi, bosoli ka ndenge ezala. Donc biloko yango ezalaka bien, bazwa na bango. Donc c'est un peu ça. Nga nalingaka bato basalaka, basponsorisaka to basoutenaka artiste te mpo na relation, mais basoutenir mpo na mosala, nde valeur ya mboka na biso. Donc groupe Soleil, nasalaka effort, mama na nga, ate eloko na nga moko erater te. Nga alobaka, finga nga so na olanda nga te, kritike nga so na olanda mosala na nga te. Moko okozwa temps ya kolanda nga, osepela, obenga ata nimero na nga, walija yambi, ayebi yo no biso tosalaka mosala. Numéro ya telefone na bambote nokande. Merci beaucoup. Napesi mbote na nga na petite sœur, leki oyo alandi nga na nsima, aza na Allemagne, Miss Grace, petite auti kobota, aboti bebe na biso ya sika, mwasi ya Silva. Donc vraiment bébé wana aza bébé abotami kala trop te. Donc kombo ne noko no akangi te, donc Silgra, ah, Silgra, napesi ye bambota trop. Aza mwana biso, aza moto ya sika na mokili. Donc napesi ye bambota trop. Vraiment Grâce, je vous soutiens de loin. Bozala bien na mobali na yo, parce que honore biso, talaka Silva bali yo. Napesi susu bato nyonso balingaka nga, mare na biso Mado Mbui, napesi yo mbote. Mado Mbui aza nde na Kini, babetaka bapoto, bachine pa pamba, mare moko boye ya kilo. Napesi susu mbote na madame Agnès Mouya, la conseillère du groupe Soleil. Napesi susu mbote na ve na ngai Nono na Kasila, frappe encore ve obelaki, me Nzambe asali grâce wana. Ve oyo akabelanga voiture ya liboso na vie. Ana Kini to? Aza sikoyo na Kini, aza mwana poto. Nono na Kasila, bamise bayembaki trop. Ve abelaki, akota ye mwa palais, mais sikoyo ça va. Donc c'est un peu ça. Ve napesi susu bato nyonso mbote: Eugénie Ndito Libano, mama na Charlène. Napesi mbote na Olga, mama na Farel. Vraiment, vous êtes de cœur avec Mastor. Mama Lili Nzeba, motema ya papa Alex wana, mama kulutu nanga. Mais niveau atindela yanga bambongo, atindela yanga bambongo na ndenge ya famille te, na ndenge ya artiste abwaki ye. Mare na lela fort, mama Lili Nzeba. Numéro ya telefone, nayebiki Mastor oza moto ya bato ebele nde eza boye. Mukuna, napesi yo bambote. Napesi susu masa na ngai la Duchesse mbote, masa na ngai Hans Luzolo, masa na ngai Igor 2 minutes, bato nyonso ya groupe Soleil. Ve na ngai Apo Firenze, ve ozalaka mosika, nalingaka koka mpo olingaka Petino Mastor na José de Londres, napesi bino bambota. Numéro ya telefone. Président Caleb, mon vieux, ve ye kutwaka de cœur na Petino, taka ve abengaka ngai, nalela fort ve. Numéro ya telefone. Numéro na ngai téléphone: plus 243 89 63 211 91, plus 243 89 63 211 91. Wana page Facebook? Non, en fait, page Facebook pour l'instant eza te. Nazala nango so trois fois, mama, nabungisa ba mot de passe. Mais sikoyo numéro oyo eza mpe na WhatsApp, donc moto azwi yango mbala moko. Yuri ayebi makambo nango, loba Yuri, masa na ngai. Donc de cœur avec moi, Wali J Bandaya, bamaître na biso Hydrogène Mbunda, neti na film authenticité, azongisaka biso na mboka. Merci beaucoup, président Mastor. Na ba révélation ebele todécouvrir lelo, nasepeli makasi kande ezala. On est vraiment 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 arrivé à la fin. Bino mo bosentir kaka mikolo baartiste, so tofuli bango te, tofula esu banani? Banigérien, hein? Baaméricain? Non, tofulaka bacongolais mpo kaka ata makili ezotambola. Alors merci beaucoup à mama Emili Nzemba na London, hein? C'est pas l'argent qui manque, juste le temps d'aller à la banque. Je reste mabiala mwana Londres solo. Fali bongende mutu kotindeli muna ekoma oluka ye baproblème nde eza boye, aomotama wana ekenge na bamaître mpo boye babotole mutuka namoi bangambo oluki efani. Alors na kati ya rota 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 de Kisha Luvumbu, mwana Rotterdam ya solo. Alors bambote na nga na Faustin Kama Bari na kati ya Rotterdam, jean hollandais noir, véritable hollandais, bambote no nyota motema Laurent, hein, na kati ya Rotterdam. Boza ebele, témoin ebele ebele ebele. Et tous les fans de Sarah Ramazan de la Chanel, merci à vous na basoutien na bino. Et bolimbisanga so nabetisaka bino mpe mabaku, baoyo balingaka nga te, mais nga alingaka na nga bino mpo naa na besoin na bino. Alors bosentir kaka na suka mwa bobeta mwa bale mwa moke, bobongami déjà, eh? Mwa bale mwa moke, bosentir ke ba art eza bakoto oyo. Merci à mon boss qui m'a suivi du début jusqu'à la fin, José Liyidi Pumba. Bambote na bino ya trop, bye bye. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.